Naboyi nazala na sori ya kore na biramu. Keba okozika lokola prophète de Baal. Naboyi nazala na sori ya kore na biramu. Keba okozika lokola prophète. Balan de mission, Boza déjà Rosepela, Yabino Molobeli, Maître Baïna, très fort, le judoka international. Chers internautes, au Bazola Nanga partout dans le monde, c'est la première fois na vie Nanga, na salle la SCAP. Boye biso toza na Congo Synthèse live na plateau, mais à cause kaka ya bamakambu oyo ya coronavirus, esali ke bandeko bakanga nanu studio balingi nanu batroupement te balingi nanu bainvité belé te mais tozo ranger ka tokoyeba ndeni tobandosala live na biso na kati ya plateau ya Congo Synthèse. Mais pour le moment nga Maître Baïna naza nanga na ndaku et puis nazoyebisa Mère Dio nalakaki eke un jour akoya même na ndaku amona mbeto ya 5 000 €. Mère Dio lelo akomona ngo kaka na nzela ya émission nga mona osala live mbeto ya 5 000 €. Elingi kolakisa ke bacombattant bazalaka bavoyu te, bacombattant baza badélinquant te, bacombattant mpe baza baresponsable. Mpo na minute oyo naza na mwasi, naza na bana epuis nasalaka nazali bien. Kande nayebisaki bino ke ngai Maître Baïna confirma mpo na nga eza te. Mpo kompani oyo ngai nasalaka ezosala. Contrat na signe soki nalobi ke namikotisa na ndaku nakangama kompani elongola nga. Ntango bakolongola ngai nani akofutela nga ndaku, nani akokipe mwasi na nga, nani akokipe bana na nga, epuis nani akokipe ngai. Kutu na sacrifiera vie na nga mobimba, ça fait au moins 15 ans ya komba. Mais communauté congolaise esoutenaka nango ngai te. Yano moni nasalaka effort nga mona miluka na ndenge na nga. Mais nalobi vérité na vivra bien botala kaka mbetu ya 5 000 €. Alors, message vraiment ezali nini? Message ezali na koloba na deux volets. Premier volet na kobeta lisolo ya Vital Kamerhe et deuxième volet na kobeta masolo ya coronavirus, mais beaucoup plus mingi ezala message moko tolongola père, tolongola na kobanga. Po ezosala nga pasi bacoup de fil nazozwa ntongo mindi poko ya bandeko na nga bacongolais na bacongolaises vraiment eza mawa. Alors, mpo na kokende vraiment na masolo na biso bolanda nga na bokebi et puis bofongola matoi miso mona po comprendre Maître Baïna azoloba nini. Nayebaka ngo bien ke tangu Nzambe atunaki roi Salomon alobaki na roi Salomon ke qu'est-ce que tu veux que je fasse pour toi? Roi Salomon ebiseka Nzambe abi donne-moi seulement la sagesse. Alors lelo so tuni Kongolo lingi na sala lelo nini Kongolo akomosenga balopangu bambongo bamutuka mibonga. Mais abosanaka ke sagesse mpe ezali très important. Nga nasengaki Nzambe kaka sagesse na kosolola mpe na sagesse oyo bato nyonso bayebi ke Maître Baïna asololaka na sagesse. Napesi nanu combattant invisible mbote oyo wapi asalaka vraiment musala ya komba kitoko. Le problème c'est quoi? J'espère que partout dans le monde toyoki ke bakangi Vital Kamerhe toyoki, mais tout le monde est na prison. Mais eloko loba bamisusu balobi ke ezali faux, bamisusu balobi ke ezali vrai. Nga na okamwa te biso ba Congolais tozalaka bongo depuis Congo ezala Congo
eza na bato mosusu bandimaka likambo eza mpe na bato mosusu baboyaka likambo oyo mpe baboyaka likambo wana na citation oyo elekaka na Congo bazomérite mpe te toboya bango mpo baboyi oyo mpe bazondima likambo bazomérite mpe te ke toboya bango mpo baboyi to bandimi. Alors ngai mpo na ngai lelo na koloba boye si réellement penza Vital Kamerhe bakangi ye mpona bamakambo basali alors mpo na ngai lelo tobeta nao maboko te tomikumisa te mpo nanu bakati likambo na ye te na moma oyo ake makala bakati te ke o 5 ans o 10 ans ake nanu provisoire toyebi te soki ntango akozonga lisusu na kosamba bakokoma koloba nini ke o aza libere tomoni ke makambo wana ezalaki ye te bakotika ye pour le moment tokosepela nanu te mais ngai etant que le grand combattant etant que un homme sage nakoloba justice mpe ya Congo baza mpe na droit kosala mpe mosala na bango malamu par rapport ya bamakambo oyo ezoleka na kati ya mboka surtout na makambo ya Vital Kamerhe justice ifasala mosala nango soki justice asali mosala nango bien peuple congolais akotelema akoyebisa justice ke non bino boza kaka baventrier bino boza kaka bato ya lokuta mpo na nini mutu asali mabe bobimisi ye soki mpe justice amoni kosala mosala ne malamu bakokondane par acte ya makambo mabe asali nde bakokondane ye alors totika ta na ta me tozalaka bato moko tomitala bango buzoba ezala te mpo tolembi babuzoba oyo nde tozomona mosusu babika eza première fois autorité monene ya mboka akangami eza Vital Kamerhe toboyi te me totala mpe si réellement mpenza akangami ya solo mpo na ngai nakateli ye te babetaka ntangwa basepelaka ntango bayoki ke yo 5 ans de prison 10 ans de prison wana nde bobike oui bakateli mais pour le moment peuple congolais partout ozali Vital Kamerhe nanu bakateli ye te elo mona balingi na beza trop capital kala koyiba un parent kodetourne mbongo ya société kodetourne mbongo ya mboka ezali biloko ya soni mais lelo koma nango lokola normal okomona papa na bino ayibaki na ye na kompani bana na ye mpe baomona yango normal mwasi na ye mpe azomona yango normal yana bible obi soki otrouve mwasi ya malamu na yo moko mpe mobali okozala bien mais soki otali baVital Kamerhe wana bavi na bango nde baomena basi na bango ekomi lokola ndenge na bandi kaka pouvoir bona banda koyiba mpo na mwasi na nga oyo alingaka kaka bato bazala na bambongo mwasi na nga oyo akozala na mpiaka te mais biso basi na biso mpe eza na ta moko mpe maître bayi nyonso aza mpiaka mwasi na nga mpe baomona yango normal bana yanga mpe baomona yango normal mais soki bafame wana bamida soki ozali mpiaka yebaka yo na ye bokosilana yana Vital akomi nani moyibi ayibi ba 15 millions bayibi ba 200 millions en même temps bana bofele baza kolala libanda bafant de riz bazolala libanda mais soki bazalaki mpenza ba homme d'état ya malamu bakozwa bambongo na bango wana bazokoyiba wana batonga ata bofeli na batonga ata ba homme de viard batonga ata pai bana bakendaka kosakana mais bawa bambongo na bango ya basi na bango na bana na bango bomwa biso siko banani toyaki na mokili oyo toyaki kotika bino to Congo wana ezalika mpo na bino koma mboka mobamboka esilaka na bato moko oyotanga na misato en même temps les gens souffrent peuple azosouffrir likolo ya bato moko kaka boye tala Congo wana eza ya biso nyonso alors biso nyonso toza na droit koloba banda lelo na mboka Congo soki bomona autorité ya mboka azoyiba il faut bokangaka justice esala mosala nango mais mpo na koconclure na ka ya Vital Kamerhe na kosenga na justice congolais bakongolais baza lisusu bazoba te bakongolais baza lisusu bazoba te soki boremake ayibaki asalaki mabe adetourne mbongo ya mboka azomérite prison bokatela ya kende tolingi basenaro te tolingi teke ake wana nano apa bimi mpo ya bino ekoma nango ya bongo prison makala ekoma yango place moko boye
Mutake na ye kuna, après kalate, abimi na ye. Alors, j'espère message on est l'équipe, pour avoir sage, à comprendre na obini na likambango. Te condamner ni bato a sepeli, te condamner pe ni bato a confirmer, te condamner pe te bato oyo, bazo boya babengi yango théâtre, te condamner te. Bango ba oyo baso eza théâtre. Maram susu, soki na lobby, le colandé na baga na français que quelques Congolais ont toujours des retards de comprendre des choses. To comment le maram susu oyo bina nouté. O ba lo bango bien na fitir. Après bon monde na salami. Vital Kamerhe boye bango bien na mettre na zo sabino. Aza na problème na chef de l'État. Aza na problème na Chilombo. Baza na problème très sérieux. Mais bino ba Congolais bo bunga mingi. Le lobe relation e bandara bien suka nango pesa la nini e bebaka. Likambazo potana. Ezali likamba ba corps. Bayokanaki na ba corps Addis Abeba na Inorebi bayokanaki ke soki dans pouvoir na majorité na parlement ba waza majorité Félix Tshisekedi a obeta 5 ans ya mandat na ye tina 2023 après nani Kamerhe pe a reçoit relève. Mais ce botali bien la majorité babimaki minoritaire. Donc corps na bango bebaki. Le corps le bebaki bo comprendre Kamerhe wana akoki ko lingate ba mona kana mutu amboka za Félix. Pona ya michaka ke aza danser atanga mingi aza mutu ko ifali ngara place ki président. Ndetanga yo tala ke Félix azali président na ye. Et ça la raye passe ya wana utoko kuta na mikolo na Hippolyte Kanambe. Ba solo na ma solo moko ezali risque pour na Félix. Ya wana moni guerre bango bandi wana mais le col ba mona qui est déjà na makamba détournement mboko il fallait pas ça so nini ba kende ko kwesa e côté wana. Ce qui penza ezali ndé na lobby, c'est l'homme formation na zui. Na c'est l'homme ndé na yebe ndé makamozo kende. So ezali bongo a olia benga mbala. Pour Félix ba ko ngate muto abima a olia mbala. Lelo pe soki Félix akomi ko fongola musuboy ezali pe pression ya diaspora pression sous ba kinois ezala président moko te to mutu moko te na mokili akolingaka toujours azala sali de kezara mabe Congolais nyonso lingaka bakumisaka ye basepelaka ne mais Félix ekotala ke au moins une année 4 mois c'est na pouvoir a remarqué diaspora presse mobimba ezalaka contre ye par rapport ya bato abengaki ke ba homologue ba partenaire donc eloko wana penza to kende to nga ezo salir ti lelo Félix pourquoi ezo salir ye pour Hippolyte Kanambe aboma 12 millions de Congolais 4 millions 500 femmes violées 4 millions de femmes de riz 95% ba Congolais la sala raté Félix aye bien obie ba boma batu ya IDPS na tango papa na ye que son âme repose en paix ba boma na siège ya IDPS na Hippolyte Kanambe aye bien obie bien bato nyonso batrevene Hippolyte Kanambe bayiba mbongo Congo baboma pe ba Congolais so bato ndengo wana lelo bango wana baza majoritaire lelo bango wana bokomi ko travailler ensemble lelo bango wana bakomi ba partenaire na yo ba Rosimu Kendi bakenda ba Shebe bakenda ba Matungulu bakenda ba Thérèse bakenda Beric bakenda ba Bazama bakenda batu ebele bakenda yo kanisi benza ki ba Congolais na ba bazoba ba betela ngoka maboko jamais yanto sepela te na lien sona bosala le quoi to sepela te na lien sona bosala nde Félix na mikolo yo abandi ko comprendre ke akoki ko zalaka salite na batu ya mabe yango wana soki ezali makambo ya Vital Kamerhe ezali na ba conflit na bango onga na yebi na yebisa bino ba Congolais c'est que akokende boloko mulai mais soki to moni abimi avant c'est que comme ba théâtre alors moyen à développer makambo mingi ezalité pour l'homme ezali très important il faut la côte na koti na deuxième sujet j'espère mutinyo sort partout dans le monde a ebi histoire ya Varys
coronavirus. Coronavirus, oyo, et tu es père dans la communauté congolaise. Nous avons parlé mingi na communauté congolaise. Nous avons parlé peu mingi na communauté à Congo Brazza. Nous avons parlé peu mingi na communauté bangolais. Pour tous les biso na bango, bomoko bato mangala. Panique et koti na 3 pays wana oyo nga naza ko parler. Batu nyonso baza ko banga. Menga maître baina nazo banga na ngati. Coronavirus nga na obanga ngote. Pourquoi na obanga ngote? Eza eloko bandi lelo te. Eza eloko ezalaka virus ya kala. Soko tellement to okomona bazolo bake detol oyo ebomaka lususu bani na coronavirus. Soko tali na makambo ebele oyo totilizaka mingi na ba toilette bakoma ebomaka coronavirus. Mais bon comprendre réseaux sociaux koti makambo ebele na moment oyo nga maître baina na koloba balandaka mingi bemission na biso. Alors makambo sutu tokoloba ngo na code ya kikongolais. Tokobimisa bino ba vérité nyonso te. Mais bit ya émission lelo congolais longo la père. Pourquoi? Nazo ka passe na communauté na biso batu baza kokufa ebele. Na France, na Belgique, na Angleterre, na États-Unis, partout dans le monde pays congolais azali batu bazo kufa ebele. Bamtu bazali kokufa eza coronavirus te ezali kaka père. Moni oto en anglais chest panic. Donc mutu tolone komi paniqué. Oto en anglais batu bele ba komi body fail. Nzoto lembi. Likolo ba souci, likolo ba stress, likolo ba zozo ba dépression pona nini baza ko banga information ya coronavirus. Ngezo sala nga passe. Ya wana sengi na communauté na ngai ya ba congolais ya RDC, ya ba congolais Brazza, ya ba ngolais. Bolongo la père na makambo. Bakangi makambo nyonso oui. Bakangi ba activité nyonso oui. Mais bozala brainstorm, mutu efeza makasi, bozala l'esprit. Même idée akangi Congo synthèse, pas na père. Na moment mbongo ya ofu da rent aozwa wapi? Mbongo ya gaz na courant akozwa wapi? Mbongo olesa mwasi na bana aozwa wapi? Akangi. Batu musu bakangi ba business na bango bazo misenga ba miboma. Yana ebisi bandeko na ngai message ya lelo o aza mayele. Aza mutu abwanya. Akolobake maître baina a beaucoup contribué. Message ezate ka toloba 10 heures du temps, 15 heures du temps. Kaka mondem la lobby ezali moko ya motivation. Maman na ngai mandarine na Belgique, merci na ndenge tokoma ko benga na tongo midi pourquoi? Et puis merci ben na ndenge ozo comprendre que maître baina makambo azoloba ezolongola batu père. Bo banga te. Ngai nzamba azoloka ngai. Soki nazo bima, nazo protéger masque na kosibino. Pourquoi? Na mona ke mutu so afandi na ndako. Ozi coup de filo, yeu dano bimanete ya zwango. Qui prouve zwango? Yeu dano bimanete ya zwango. Mutu so kuna ngana sala ki boy. Tant na bela ki coronavirus. Est-ce que docteur a examiné qui est? Pour pas confirmer ça na coronavirus. Mutu mususu ko momelaka kisi par rapport de balobi e fangwe salaka. Ce que vous savez fait ça la biso ya flou. Ya ba grippe. Na o différence yani. Est-ce que kosole bandi lelo? Est-ce que lembe bandi lelo? Est-ce que vertige bandi lelo? Bandeko na ngai belé maka physique. Congolais banda bota macha koma na 40 ans sa kimambangu tia s'entraîner. Ba mama congolaise ayeka feti ba moziki. Tabana kwanga. Boko mama bumine ne boko ma kilo. Bon ça va physique te so moni normalement e côté lieu au coronavirus. Boko mi ba mimela mela ba ki se belé belé. Boko mi ko banga boko banga ni. Boza makasi toza na besoin na bino, toza na besoin na bino. Tolingite ba maman biso boku fara ba papa boku fa. Boza la forte, boza makasi. Na sengi na communauté congolaise. Boza la makasi.
eza makambo eye oyo balobi na biso nouveau ordre mondial. Nouveau ordre mondial boyebi yango na lingala elobi nini eloko ya sika ya mibeko na mokili toza na choix te mais lo mosusu naoloba na bino ndenge naloba mambo ebele mais naza koloba na code bo comprendre tanso bokosake mayele maître bayine suki na makambo non nanga na développer mais toobanga bakoki mpe kolandela nga mpo nazofongola mokili nazofongola bato yango moi makambo ebele nalobi yango te mais oyo nalobi deja ebele ntango babi ezali nga timinoke naobanga te elakisi ke mobateli na biso limeo 1 ezali nzambe soki nzambe alobi ekezwa o te ekezwa o te lelo esalanga mpasi bapare ebele bakaboli bachambre oka papa kolala ya mbetu te korona ezali kende olala na se papa koma olala na se bana na bapara baomona lisusu te bazaka na kati ya ndako botala bino moko niveau ya pere oyo ekoti na kati ya communauté nazoloba boye nayebi pourkoi naoloba boye naza na bato ebele oyo baobenganga ntango naotala bango boye nazoregrete nga aza lisomo na obetela bino so nakosi nzambe aboma nga 2 jours passé bakondima ke moto abengi nga maître bakangi mutuka na ngai na bapolisi baza na besoin moto aza na permis international oyo biso anglais tobenga permis full na bien international mpo bato ya France babelgique bacomprendre na bi bon olobi nini oyo te babi nanga moto aza na permis international akende ozolanga yango na bino yaka na ndako na seki deyo kokeloko te aobanga na bino yaka na ndako aye tobimi topesani mbote tokoti na cadre na nga biso mibale distance ya 2 mètres te tokoti todemare ntina mbila tuninga yo mto yozwaka yango yapesa permis na pesi bande ona memi kar sikona komeke bayina zwi corona donc ndeko no po apesa mbote komi problème ndeko no po solola pembe ino komi problème donc to basiko bakongole nyonso tokomi na corona bokangi ba business toboyi te so ezali loi ya l'état alobi bokanga mais totika soki kozala distance biso na biso bon oyo alingi distance zala distance oyo balingi kokutana tala lelo yana leki bamonana lisusu te donc yaya koyoka epa leki te leki akoya yaya te babanga corona botala niveau mobali aza na hôpital akendaki na malade ya grippe yo mwasi na mosika deja obenga baningano mobali na ngai moni aza na corona wana okosola kutu babenga na hôpital nakekuna na okei nanga te après ta mobali akokufa yo siko opesi da témoignage corona qui prouve que ezali corona ya wana message mona ngi naloba eza très important tozala na baconflit na biso mpe na bandako ya ba 5 ans passé ba 3 ans passé ba 1 année passé ba 6 mois ba 5 mois passé na moment oyo pas de conflit na kati ya communauté congolaise mama papa so bazali na ba problème na moment oyo bosolola bozala bien papa solola ya mama bien mama solola bien na papa na bana bosolola bien tokomi na temps moko ezali très danger temps moko il faut pesa moninga affection parole ya bien mingi baparole moko ya bien ya nzambe mingi baparole ya motivation na kosala sikoyo mutu mosusu apartir message na nga akoma fort azwa makasi aloba maître bayina aza mutu wa ekelama nzambe ngai mpe naza ekelama nzambe mpo na ninga na obanga me maître bayina azobanga te oko mpe mutu azwi mpe makasi liwa ezalaka na maboko ya nzambe te nzambe abi ezwa o te ekezwa o te tosengi bolingo na biso bakongolais ezonga ndenge ezalaki na ndaku bacouple ezala bien ezali te baséparation ya corps ya kokima mobali ya kokima mwasi non na moment oyo bacouple ezali na baproblème ebongisa na moment oyo oyokana na ndeko no te ebongisa ekomi moment bato bazokufa ebele tieke ekoma mpenza ke kimi ekoti na mboka otuna mutu boyo akufa otuna mutu boyo akufa otuna mutu boyo akufa mais na moment oyo message na nga ezali tokotuna bato mosusu bakozala vie mpo na nini
alandaki message ya maître Baina akokoma makasi. Alors naza na beaucoup plus mingi akoloba te confirmer ezali mais ngai mpe na minute oyo vendredi nasi boyebi nasalaka te naza na ngai na chambre naza na nga korelaxe naza na nga kopema mais na momo opeza nango te ko nakende na restaurant boy nakende na nganda boy baplace nyonso ekangami confirmant tofandi na bandako mais ngai lobi samedi nakoti musala donc nga mpo na ngai nazwa vie na nga kaka normal. Pourquoi nalobi boy mutu nyonso azwa vie normal bamama mosusu babengaka na mawa o mutu pasi mutu kilo yango babengaka na anglais body fell bato bakomi stress te bato bakomi na badépression surtout bamama bozala makasi bino tobotaka biso se tozosanga bino na communauté esala malamu te na momo na kati ya Angleterre tokufeli bandeko ebele mais nakoboya kotanga mwa bakombo malgré tout baobenga nga bazopesa nga bakombo bato baokufa mais lokola naza na bapreuve te nakozala le premier te ya kotanga bakombo wana bato mosusu mpe naza deya na bapreuve oyo batiki biso mais nakoloba yango mpenza bien na ndimi te bato wana batiki biso totyango kaka eza corona virus non bato mosusu bakufi kaka nakobanga omoni tolo oyo so ekomi kobeta so obeti yo 10 jours naza koyebisa yo mpo rétablir eza facile te fo pa mpe koboma yo batima dikeke soki ebloke kokufa yana asengemi na ndeko bolongola kobanga bolongola pere bolongola souci napesi vraiment bacombattant vraiment bambote tozalaka ya nzambe mpona koclotire boyebaka ngo nzambe atikala koloba te ke nasalaki kaka na ntango ya bamoïse nasalaki kaka na ntango ya baron nasalaki kaka na ntango ya bajosue nzambe mpe akomi kosala na ntango ya bamaître Baina nzambe mpe akomi kosala na ntango ya baselezino nzambe mpe akomi kosala na ntango ya bababe masombo nzambe mpe akomi kosala na ntango ya baodombo nzambe mpe akomi kosala na ntango ya boketu premier nzambe mpe akomi kosala na ntango ya bakomande so nzambe mpe akomi kosala na ntango ya zero bilele nzambe mpe akomi kosala na komanda bambuza mabe nzambe akomi kosala mpe na ntango na biso surtout nga nayebisaki bino le 9 mars soki conserve oyo ebeti na le 29 natiaki loboko bokata ebeti te ingo olakisaki toyebaka nini tolobaka nasengi vraiment na communauté congolaise bozala forte bozala makasi taliso moko toyelinga nzambe moto abi mpe nalobango mpo biso tolobaka te nzambe elobelaka nga ya litoi me nga nzambe alobelaka nga na bapense na makanisi botuna présent akisi botuna maître yese nde bakenda kokutana na service ya renseignement mboka oyo ya Scotland Yard bakendaki kokutana bayebisi bango na anglais abi na bango mpona nini bomemaka maître Baina te balobi oyebi ye abi tolela effort balanda bemission bakomprendre ke bamaître Baina baza bavoyu te badelekant te bamaître Baina nde babundelaka mboka na bango ngai susi na nga ezalaka te nakoma millionnaire mpo na nga moko mosusi congolais nyonso ase retrouve azala bien nalingaka namona mwana ofele na nzela te azala na ndako alalaka nalingaka namona bafanderi na nzela te bazala na ndako balalaka nalingaka namona souffrance ya bato te nalingi te namona groupe ya bato moko baza bie babiso basouffri non nalingi biso nyonso tozala na vie moko même stable lelo bofingaka biso tala mbetu na olala nango deyo na régie ozomona 5000 euros poso milalakisa nyonso awa pai bato bakokomprendre mais un jour tokolakisa nabaki deya nakomi vantard mpo bofinga biso mingi bakombatant taba bakomba fwati baza eloko ya kosala te boloba ebele esenga soki naomela mai oyo mpenza eyebima ya robinet ya jaune mai oyo
Oh non, mais. On va bien à Congo. L'eau vive. Mais bien. Mais na Congo, ça va tout mal, ma bête. Tout le bâté. Et puis, l'homme nous a soufflé. Bandeko, n'a pas mon ponami. Bino bato bozalaka, bozo encourager les mal. Bato balo ba bien. Bino bozo lingaka ka. Bo bebisa, ba message na bango, bo fingaka bango. Lelo kanga date ya lelo. Muto obili kamba bien. Oye ko tia motema no ya 6600 votes bandoki ya ba franc-maçonnerie. Ya ba Satan. O tiango devant moi no ba bengi combattant zo bunela mboka. O tie commentaire mabe. Lobi nango la mukate. Pas comment ça passe na bino. Maman, na ngina finga lo mec baina. Mais moi son lo baki mobile nga finga pe lo blanc la pukaité. Toza ba sacrificateur. Nga bakanga inga na France. Na wapo kiebe bolo à 5 à 10 ans, 15 ans. Mais naza mo bundela mboka solo komba na ngeza noble juste bakanginga batikinga. Boke na Congo synthèse, bobeta YouTube mettre baina bo télévision saki le 27 février. Oh, bon, bagi qui a mettre to sepeli. Malgré tout, on a un vanteur rebelle, mais bon, sepela qui pour ba finga so ming. Émission on a. Naza web sabino. Maloma lo bagi na salle la kango. To le 27 février 2020. Na 21h30 dans cette émission na Congo synthèse. Nabi après émission na de Paris. Ba to ka sa yo na okosa. Ba monenga na Bexité, il y a le 28. Ba monenga. Ba monenga nde bakanga enga te, ba monenga. Pona ora sabino ke toza ba ponam. Yana papa nanga mo 67 abenga nga mikonyo en France. Ya lo baka maître. Wa ka le événement nyo so en France. Wa ka na Zénith à JB. Wa ka mo baba ici. Wa ka na nini héritier. Wa ka na mo baba Fali. Ozonga sino mo baba Fali. Yo ka le événement tout. Grand combattant. Premier combattant diaspora. Baninga baninga tena lo babuze motema mabe. Et puis nous avons tous les réseaux sociaux, nous avons mis ça dans ça. On doit mettre ben notre kangaï. Mais nous devons comme ça, on va disable. Alors bête ma peno wa bébé. Après si ma ko funda nga bakanganga. Bande ko ba message. On moni mutu zo ba mabe na nga. Bo wa satende azo ba pesa bongo. Ata bo moni aza mbinga, géant. Ba mbinga ba inapte ba zebele. Bantu ba mona ba maladif. Bona nda nzoto te. Bato boso na kuya na ye. Akobeta malokola mwana mukelo wa bébé. Après na simanda ko funda, mais nga funda ba na justice te. Soko betinga poza mobalo betinga na opeso mboto ya bioza mobalo gagner. Mais nga so na mina beta ba funda nga ba kanganga. Alors na bino to sebe misobo leksa ba mobalo n'importe quoi. Car le commissaire ngai. Obenga nga mete ba ina très fort. Oyebi ke mete ba ina za makasi, mais komi ko leka mutu moko boye po a commis mutu a Félix. Mais mutu la commis mutu a Félix pas intérêt. Maintenant soutenir papa Tshisekedi sans intérêt. Pour ça papa mboka oh batu nyonso bikolo nyonso balingaki. Nango yeba ko teke ba Congo, bato bandundu, bangala, ba Swahili, ba nyanga, ba ekolo nyonso majorité ba soutenir papa Tshisekedi. Le loso mo na du pouvoir. Yom do no boye papa Tshisekedi kala. Au moins moi du pouvoir. Oyo nga combattant comme Olanda Félix, Olanda n'intérêt. Nga to mina Olanda Félix no Olanda pour intérêt. Et puis yebinga, ayebi ke mette ba ina soutenir papa nanga. Nga Olanda n'intérêt. Pour ce je suis un garçon très courageux. Si on a besoin de bongo, na kendara musala. Et puis na sala musala bien qualification. Na lo bana munoronine. Bon ni ba ba vérité. Na ngwa zongi combat Londres. Nani azomsi combat Londres ba maman la France Belgique États-Unis ba no ba comment Londres kufa comment Londres là le to rabinote ba combattant musu collabo ba ke soutenir musique zonga ba ka senga za mwasi na bango na telemeli yango bomoni boyebi le musique ebeti te to zela be coronavirus yango sila bo beta musique pour ba changer histoire et comme yo pour na coronavirus tanga telemeli musique on beta te le 29 mars. Mamba coronavirus c'est maintenant régné. Les Congolais ont toujours des retards de comprendre des choses. Ba grand combattant le roi pika. Ba refoulé pour le Mamba Congo. Le là se retrouvant
na mboka mususu to tangi na mboka ngote nyama ne kila abenga nga bi maître onyoko mi na kombo nga na yebi ezate bon dimanga na ba phone c'est comme na ba kwenkwe boni bo ignorer bolona vie na ngepanzate dernière réunion to sali na ba président Kito boga ite abi 15 ans passé biso ba maître ba ina to louer to zaina ba 15 voitures to olanda bana wana boye ba riso nga zo na kombo boye ba riso zo na kombo bondi ma pe ba tu congolais longola motema end longola motema mabe maître ba ina c'était premier combattant bolo ba te maître ko ba bongo te talaka bo siko bino ba ko ba bino ba premier Congo c'était César honnête ba si te beleza wana leka siko lo ba kinga za premier au monde mukile wolo la yo ba ventrier te ko ma ba kamwa danger bo mona na te nga za toujours na fond na za toujours na fond et puis na minute si na kanga na koti na iso ya Congo ba kanga na France passeport ti lo etikali kuna bo mo te ba kanyi mwana bilaka maître ba ina mo pona manzam mba mo pe ba vonu yoso suspendi bino yoso confirmer na ndako ko ba kanyi mwana bilaka je veux passeport zonga to fongol alors message nga lelo ezali beaucoup plus mingi communauté congolaise bozala strong bozala makasi na bokoloba mabele mais na betre lo mona mukuse média ezala quatrième pouvoir tant bozoyoka pa inde sala nini eboma mutu pa nini salaka eboma batikélation encore pa nini salaka eboma mutu po bozoyoka ngo trop coronavirus mais bozala makasi na suka na sukisa benga ndeko na Congo yebisa bango biso mto tindela bino mbongo ba vaccin ona eyate ba vaccin ona bozwa ngo te gouvernement congolais pas de vaccin au Congo ba vaccin basala en Angleterre na Belgique na France na Italie na États-Unis pa yo bato ba kufa ebele ba vaccin na ba mekango na bamboka na bango pas de vaccin siko yo zala combattant oloba makambo boye ba fingi yo ka polo bima mabo siko mto finga ngana makambo c'est kanan a Satan biso za bana nzambe alors moi na Satan na mona nzambe bazaka na guerre bo comprendre tous en guerre et spirituellement esprit na message on a oloba et tant que moi na yo et tant que linganga pesa communauté congolaise pesa communauté congola braza pesa communauté ba congolais makasi tolonga na citation o ba kei que son homme repose en paix o ba tikali nzamba pesa mino makasi pona sukisa nga mettre baina na comprendre le système est stable eza facile na selongo lelo na Congo synthèse le quoi toza na confinement nde ezali boye moko jeudi vendredi na ndosala système oyo pona ko mobiliser population ya ko pesa bino ba message auto ozana nango na habitude mingi te na legara lundi mardi mercredi jeudi vendredi non pona nini na sala musalo te comme business na sala musalo te pona intérêt ya mbongo nzamba zo kanga soki na kosi depuis na banda ko leka na ba live na Congo synthèse na sala ba émission ofele na fila ba forme na YouTube te ba futa na petengana na zalaka mutu ba futa ba émission pour na passer message o ya za na besoin na nga abenga nga na numéro na nga 074 24 52 oh na bossani pardon 074 24 52 71 41 wana numéro mettre baina c'est bon bon na émission à sala ba 2005 ba 2006 ba 2007 boka ega na YouTube beta kaka mettre baina au moins émission tout YouTube a futa ngate soki na fila forme na YouTube ke ba futa ngambongo nzambe abomanga na fila na ngate na sala pete be opo base na sala pona passer message na pesi batu nyonso mbote pona lelo na suki wana na osenga kana ba ndeko ya Congo synthèse bo banga te toza na besoin to fongola et studio to le mission so kuna be life eza bien pona lelo na suki wana nde to mona mino mbala sima
Ba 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 ba.